Aye. Say guys, I gotta be nana boy gun machine. Yango. Ils ont voulu m'arrêter, mais c'est compliqué. Les succès que tu veux ignorer, je les mérité. Anjambe, tango ngana fashaka, emani mizuku alelaka, awa bamire lobaka. Kuit ya bampaka na zomela, ela musi milimwa bagirye na nga bakenda. No kya shanti e bagena baranganga, na melima ya rouge na bombize ina shisha. Milinga likolo na kombi na kanda mindule na bwaga. Milinga likolo na zana mesha mbongwe. Milinga likolo anga na kombi na mesha mindule na bwaga. Milinga likolo mwane ya Likey.